Bonjour chers internautes. C'est toujours votre star, là, Laure la sexy. On a beaucoup de colo, toujours cano. Albi lelo na meme bien des solo moko. Pour les gens na kana maramba bien. Tu as rapport au fingate, tu as rapport au mabe amouté, tu as rapport au critiquer, tu as rapport na topé sa temps sous bas conseil. Donc yango mukolo na lelo ngaya bino lisusu liboso na bino lor na yepo na kopesa lisusu moi endakisa moko ya mukie parce que na solola ki na papa moko abenga kinga apesi ngai moi lisolo ya kosolola yango ngai liboso na bino lisusu. Donc bonjour na bino nyonso ba fan nanga o balinga alors o ba soutenir ngai na pesi na bonjour na bino moi ba critique na bino pe ezo sala kaka malamu ezo bongisa kaka ezo vimbisa pe. Donc merci na bino ebele sans oublier toujours na banda na boss nanga ba lobi Doria zonza na catch Espagne maman na Joyce maman na Divine maman na Rihanna Zoya yo boss mo asola bien vraiment merci beaucoup na musala na yo ezo kende malamu. Donc sans plus tarder tokoko banda na émission na biso o azana mato ya koyoka ayoka o azana motema kobomba abomba na obligé pe mutute ayoka o amoni que akoyoka c'est bon o amoni pas que c'est pas na ngote wana yimta aussi bisango. Donc tokei pona lelo papa wana abenginga pona ko se prendre na comportement na biso basi aza mobali ya kubala mwasi na ye ayebi eloko en tout cas le bim maman lor soki na ye na ndako boye na ya kokuta ke lamba la fauteuil na ya kokuta de fois moi na asubi na canapé ndako sola masuba ta mosuposa komela ta mai ezate mbeto kutu koloba te kaka ndenge to la mukaki mustikere mataka te kaka ndenge to tikaki kaka ndenge eza. Donc nazo kokali susute essayer na koloba basani kutu okotika basani deux fois 2 jours asa akosokola te akipaka te. Donc ye musala na ye internet soki asa vendeli internet en tout cas atako soki na ye azapuna te ye internet bana kutu akipaka te ndako désordre nazo kokate essayer na koloba yango tongi tokende musika te na lingi na loba po na biso ba mama parce que ngapi naza mama naza déjà mama naza na bana mibali ça veut dire naza mama. Donc mama aza na mokete mama azala na mokete mama déjà soki osokomi déjà oboti mwana ça veut dire oza mama okomi responsable ezana baka mususu o baninga o baboti te bakokosala yo kokosala ngote parce que comme vous raisonnez que naza mukulu naza na mwana faut na raisonner vie ya mwana na ngai il y a bana nangai. Donc moi si azala na mukete et plus important moi si azala na mupayate moi si sokoye quelque part atako moninga wana salite yofu osala moi si azala na mupayate olali na tongo zela ke bakolonda ko bala mkapo yo sala musala pona ba pesa yo non moi si na tongo le ala mukaka asala ka musala ko banana ni pona moi si ya libala moi si libala le ala mukaka na tongo moi ça libala l'air à la mukana tongo et local liboso bakota kana douche soko zo vivre na papa qui musala na tongo olamuki le kozo tia makolo na ona si local liboso za osimba ka mbeto obongisi mbeto na bien moi ça bongisa ka mbeto kaka te obongisi utiki bongo te moi ça bongisa ka mbeto ya libala na ye avec ornement usali mwa ba dessin pour les papa pazo kota ba moni be azatu na posa tamu so baninga ba benga ke bima ndanga moni mbet na ngaiza kubele anoke na ngati alali à se reposer mutu et tranquille. Moi ça libala bon ça mbet avec décoration ozana ba drap kitoko ba drap ba couleur wana ba décoration okoza mwa drap noir pembe otie ba coussin ya rouge otie ba coussin ya rouge blanc otie ba décoration moi tissu ya rouge au nez pombisi maintenant avec décoration. Voilà faut que na grande sœur nanga jolie nombo parce que nazate ke na oloba parce que naza na posa koloba parce que zanga mona salela kango pour avoir na ka liboso na bino so benga ba yebisanga parce que ba yebi vraiment que na salela kango naza vraiment femme au foyer na salela kango nazate na pesa baninga conseil menga mona za exemplaire tété naza vraiment exemplaire
Vraiment, j'ai mon cause en a la qualité, tout est mon qualité, mais beaucoup de qualité côté foyer, beaucoup de qualité. Oh, ceux qui me balent des bandes parce que ça n'a pas ça aucun des bandes, mais sans ça, aucun des bandes. Donc, moi, si n'a tongola gola mukaka ubongi simbeto na yo, aussi d'ici ko bongi simbeto na yo, telemi au coach douche. Attends que ce que les autres m'ont pu battre, parce que au ça la misala au kotoka, parce que même moi-même je le fais. Au ça la misala au kotoka, au bandi na na yo. Du maï au sokoli c'est na bien aussi si ko sokola au se brosser moi ça a brosser à l'olemo le lemo na nikango pone no la sola munoko et le la sola munoko au se brosser correctement au ko jape ata moi bicarbonate acido bateka ko du bicarbonate au brosser normalement na citron au brosser nous que maka saveur bien aussi ici continue à cuisiner au sokoli basani na yo au de rose quoi basani na so bimi c'est déjà biloko pour les ana malili pour se décongeler là pour papa de roya midi ba moka lia ou décongeler déjà biloko le roko ta na salon kuno bungisi so moi bakale so papa basenga papa zaki uti déjà na pax kuna ezela yo donc aussi di sawana ou yo nettoyer ndako na o torchonner ndako na o siko sala ndako na o serpillère donc aussi ça serpillère ndako na yo au continue la cuisine. Avant quand on a cuisine au sali au nettoyer d'habitude ce que chaque nyama au tiers kuna au continue la douche au sokoli toujours tirer zangate moi rouge à des zangate pour papa d'air pas au kutoka sexy ce que vous allez moi bien mbalé ou na moi bana bakenda en classe au bétele moi kilo ta pousser au lambe limbal na yo ubongisi ndako na yo ata oyebo lamba te mais soko za na ba qualité wana mbal na koluka abongisa oyebata mais dans la basse mususu na tonga kola mkakangi liputa na tolo atelemi libosa lopango maki ngani hey olamuki bien oh moyo kaki sanga lobi na butu wana te moyibi mo non tu n'as pas ce temps là ma chérie tu n'as pas ce temps ma chérie ton oeza mobile na yo ndako na yo bana na yo tu n'as pas le temps de parler des gens non ola muki ntongo sala na yo ya na basi mususu de fo mbala ngai yamba batu mazumona ndako nanga okoya kokuta be lambe bandi na salon kola canapé ya couloir kudo bate yoka kifunda achika wana aplia petit achina kote ndako sula masuba ya na basi tout changer. Moi si je suis bien que dans autres on a été ma boulot na biso azolo oyo ebimisaka solo moi si azanga ba serviette momo wa serviette mike wana moi si ngala na ngo 15 moi ça azanga mo ba serviette mike wana te ujuma ba serviette wana le bosi ça na papa aussi nettoyer ou ti ko sokola moi ça sokola nzoto na yo sokoli peda okosi ça ta continue mobimba kana se na lovozé au sokoli le vosé na au sokoli au sentir que zei wana nyonse sili le vosé kangami donc aussi ça au dieu ata kopo misa to mine au tie na sima na musomba na lobaki émission na ngeza sans tabou parce que on en a marre faut ba lober la bino na fini moto te mais eza nazo loba dans le vosé na musomba musapia moke au koti na musomba ozo nettoyer ozo chamai ozo nettoyer ozo sentir que les bozo pe kangami. Donc aussi ça bon aujourd'hui maintenant pochette ou ce que ça na pochette était aujourd'hui babinga rangonini compresse aujourd'hui compresse au quatrième moquet au côté na quatre zones nettoyer au commis ce qui peut compresse la télé aussi ça bon ça des compresses bon aussi ici au côté de papier hygiénique au côté na quatre aujourd'hui ta moi vix ça m'a tela tout o et quoi kabateka ko tela tout aujourd'hui mon moquet au côté na quatre sola mapeka moi ça bimara sola mapeka te ato tie d'odorant te mo bimara sola bien citron kwaki nanzela mosomba au jus citron kwaki na katikati makolo na biso to biso bataminene na katikati makolo ujo frotter ujo frotter dans une émission au frotter na katikati makolo
bayelongolaka basolo wana na nsima matoi awa waki na nsima matoi citron balobi mposaka tout le temps te bebisaka mpe okoma ngai waki na nsima matoi du citron koti na balèvre na biso basi balèvre matamba ya levosé okwaki citron bamboko na biso na katikati ya kana solo ozokwaka donc parti tout wana osentir ke eza gênant na matoi na yo kozwa mwa gon wana ojo lekisi nettoyer mwasi abongisaka nzoto mpo nzoto na biso eza bijou nzoto na biso eza bijou omoni kaka ndenge eza v wana eza voyage eza voiture eza lupango eza nyonso to essayer kochanger bakoloba nolamba bilia bato ebele même bilia bato 30 personnes so bapi olamba okolamba te bapeso mpenza pla beye o 30 personnes baolia lamba okokolamba te yo ebika brouillon moseka na dongo na koko wana final na yo soki bayi bakende no mpenza boye lamba bato loso olekisi mai oyebi eloko te mobali bakipaka ye mobali aza bebe en plus mpona biso basi mobali azalaka na tort te mobali ata aza na tort ndenge nini yo pesa ye raison mobali lere alobaka mwasa ozala voix devant mobali te bien sûr biso tout des fois un moko arrivaka papa pasiliki ozoloba beyo mpo siliki mais r moko ovandi sui olobi papa limbisanga nayebiki nasala ye mabe te ye moto aza na tort mipesa ye raison wana bomona bookende bien papa limbisanga mwasi alobaka likolo devant mobali te mwasi alobaka kana se devant mobali liboso mobali na ofo ozalaka kaka koya miketisa mobali mpe azalaka mpe na tort te bomona bookende bien eza mpona biso nyonso parce que biso tout toza ba jeune fille et arrivaka mpe des fois boye osiliki me un moko motema bo nzambe oyebisi nzambe pesanga motema po mama kaka ndenge naza mama pesanga motema bo mama nayeba kobatela mpenza oyo opesinga nayeba batela oyo opesinga parce que biso tout tozali kokoka te donc biso basi to essayer kochanger konettoyer ata douche boye oyebi te ndako noyeba tate ke chaque un mois mwasi ya solo vraiment mwasi bo excusez nga ba mama mwasi ya solo chaque un mois a changer la décoration en ndako ne ato changer décoration te ko changer ba rideau il faut changer peu ba rideau position sur la position chaque un mois faut changer moi ça m'était déjà arrivé tellement que na changer ndako nanga ba position à chaque fois ba bokelanga eloko na kati ndako mais parce que naza ko changer que la position ça va na ikokuta eloko wana donc moi si abomisaka bon décoration ndako na chaque un mois faut nettoyer logo limbeto logo nettoyer na balabala ba mono moi si mais côté aux c'est la merde non to essayer ko changer ou mitika soutien ko to la takate maquillage ko to chakate moi sali kinaya bakwela mo déjà bakwela ngi déjà mais mobala au moins sexy na bana du sexy encore lors la sexy pe ngapende na salango so mo ndenge atambola sire na kosati so mo ndenge nazalaka mama na lingi beauté na lingi talon na lingi style na lingi toujours na la toujours pépante toujours propre donc tu essaies d'améliorer le comportement tu essaies de changer ce que mon on a balaki muso yebité na basi muso sur le mbeto za la rabu Jésus sur la croix so ba lebino ke na papa be tombole de ko pesi na ndinga bo yebité kene na mo cheval jo aka ko chibwe non na ko pesa ba émission ezaba court pesa parce que nga moko na yebi ango mo cheval ba kote ojupe mo ko kote sina se obwaki mo dibumo na mbeto bimisi sima omonzo bimisi matama sime vimbi lisusu
papa les au salo zoka bune lengi surtout ce peu propre les sous. Donc maman tu essayer quoi améliorer. Tu essayer quoi améliorer. Ozo simba papa na mbeto penza ozo banda ko caresser papa yo moko meme na douche sokoli correctement. Ozo pela papa penza zo son chiro bandaka papa anda mobali ko pela mobali na makulu na mosape munene. Donc bandu pele na mosape munene wana zo kende mo malembe ozo mata malembe ozo pesa ye ba bisou na kingo ozo chérie ozo benga ye bébé ozo simba ye papa zo kaka kelengi. Mais yo yebite ce ka ba bébé ka le matale toke na tatami Jésus sur la croix. Boza bino mbali na ndako mima papa na ba position nyonso so likola congélateur pimaye so likola frigo pe bokota bo mata kaka escalier ezala na cuisine pe bolamba pe papa ye pa demander kaka wana kaka position asima atama simo pesi ba pesa kaka. Donc basi peut essayer de changer s'il vous plaît. Tout essayer de changer biso tout oser ko kokate mais na ba conseil na makasa nzambe tozo kende nango tozo foncer tozo percer. Mbali ko pe amoni libanda bo a raisonner à mora zombi parce qu'il y a ndako na zala à l'aise. Donc pour na journal lo tout ce qui wana merci na ngai na madame Nombo toujours madame Nombo madame Godard ma grande sœur perso bisous na yo alelo fort ya na ngai balobi toujours restaurant congolaise chez la Dora grande sœur perso vraiment kolia kitoko penja soko lingolia bana poto talaka bino bana poto soko lingolia toujours na malwango chez la Dora balobi charme Ryan ma copine de dedans na lelayo trop ma copine balobi Bayou camarade nanga Bayou Reverla na kasa Panama Mimi de Paris ma copine de dedans moninga nanga bomwana Mimi de Paris na lelayo fort ma copine ba bisou ebele. Donc vous soutenir balobi Farida Fafa la fille à maman on a liboso na lela fort donc na lela bana nga fort et na Divine et na Joyce et na Rihanna. Donc ba gros bisous na yo babi petit na nga moko grâce vrai chéri na kati ya Dakar on a petit na nga lekaya magasto ma copine na nga Magali na pesa ba mbote na kati ya Dakar. Balobi José ma copine na kati ya Morocco José copine nanga de dedans balobi ya nanga moko Zozo balobi Zozo na kati ya Morocco wa simba raba na kati ya Dakar koleka Zozo azate na ozala wana na kati ya Morocco ya t'inquiète pas nazi déjà lien utile linga na ozala na participer, y a pas de problème. Donc mbote na ngai ebele na bayo oyanga oyo balinganga na opi balinganga tina lela bino kaka lela bino fort na lela bino fort. Donc alobi penza na linga kabino makasi ba camarade na nga bandeko na nga ba bureau na nga o ba soutenir nga na linga bino ba vieux na nga ye moko pichu mwana pota solo papa mobimba ye talaka yo vieux na nga pichu vraiment coup de chapeau na lela fort vieux na nga pichu balobi awa kamara bisous siko zwami. Donc bana poto nyonso bambote na bino ba bisous na bino na lela bino fort boss nanga sans oublier toujours boss nanga Doya Zoza coup de chapeau vraiment na lela fort grande sœur ya Gloire Zonza na kacha Brazzaville infirmière à Solo Gloire Zonza ba bisous na yo. Jessie na peso ba bisous ebele na kacha Morocco maman na bébé bisous na yo na lela fort. Que Dieu vous bénisse. O azana mato ya kuyoka ayoka, o azana mato ya kubomba ayoka, o azana motema kubomba abomba. Bonne journée à vous.